ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Matondo mingi bandeko wanso bazwi nzengato libaku ya kolanda ABC One partout bozwami na ebi mingi na bandeko na biso o bazaka libanda ba diaspora boningaka mi kolanda ABC One pambate eza esika o miseni deja koyoka basango ya solo ya tate pambate ngai Ange Kashila nazalaka wana kaka be koloba busolo ndenge na misana koloba busolo ndenge na lobaka pe lisusu soki eza ete na yebito na sali eloko moko esepilisi yo te besepilisi yo sala commentaire na yo yebisa biso tokoki kosala nini pamba te moto ayebaka koleka moto azalaka te napesi susu matondo mingi na mozalisi ya chaîne oyo mama Chantal Ayao ye moto asali ete bongo na bilili ya boye eloko nini Ange Kashila yo kosala nini na biro oyo bokomituna amisala bozala na sur le terrain kolukaka ndenge amisala koluka me na lobi mpe na kokota na babiro pourkoi na kokota na babiro eza kaka likambo etali mboka likambo etali mboka etalaka moto nyonso soko boyi politike nde bolinga yo pamba te soki ozolia te ezalaka likambo ya politike soki ozolata te ezalaka likambo ya politike na yango wana soki politike esimbami mpenza na ndenge esengeli te biso tokozala mpenza na kimia te lisolo lelo tokobeta toye mpenza na kati ya biro ya Ferdinand Lokunda oyo azali membre ya société civile de la RDC. Société civile de la RDC oyo ebani partout toyebite société civile de la RDC azoloba nini pour na mariage ya cash na FCC kotala komona lokola FCC alingi azongisa biso na ndenge ya kala société civile de la RDC alobi azonga nsima te il faut réagir pamba te azalaka pembeni ya population. En tout cas, makambo bolezo sala pasi tokutali komona ba validation ya ba lobeli oyo population a voté akeina iyo na kia voter lobi cour kati na ndenge ko vai kokata pona ko bengala bango na ndako ya lobeli nyonso ale kusala kaka pasi ezo sala pasi mais soto zongi sima eza ba bombo kabela tigera biso za ba bomba retardé nde ya mwana tolobaka ensemble ce komi bomba retardé tokosuka wapi na wana tokokanga misu te tokokanga munoko te tokopusa na kape mila bayimboka bayi politique boyolo banini likambo mboka bolala te totele babitumbisaka makasi na pusa ni pembeni na Ferdinand Lokunda tozo pesa ye maluba ayebisa biso position ya société civile de la RDC batiki population na nzela to ndengeni pamba te tokobanga bongo eso salami déjà na parlement au Kabila tikela biso déjà na cour ya wana déjà c'est explosé déjà ya parlement to ebite rozala pona nini. En tout cas mona mboka Ferdinand Lokunda mbote na yo mbote wana papa to yambi yo malamu na ABC One tozolela Congo ezolela pesa na kobangi touti na FCC anyongi biso pendant 17 ans tozaka lelo balia te kulune toni na nzela ba fazer baleki bana ndako na ebele na ebite eloko bongo tosala nango nini tozwi no solution nango te mais lelo yo FCC alingi susu kosala susu désordre kolongola po ngana obenga bato basali musala mabe na cour wana baza ba membre ya FCC bato basalaki likopa mabe na Kabila pona ko chamboka na biso na kao ko chamboka na biso na moto kolongola ba député ba lobeli oyo population a votaki mais osala pasi lokwa biso toza ba lobeli ya bato tokoyaka koloba tokoyaka koluka baye oyo ba mesala ko bundela population po bango pe ba pesa ya bango mayele mwana mboka Ferdinand bande ko ba koyoka position ya société civile de la RDC bo lobi nini société civile de la RDC ndenge oyebi eza toujours pembeni na peuple oyo peuple alobaka oyo peuple asenga besalema nde biso tosalelaka yango. Société civile de la RDC se mona makambo okala soki bayi politique bayokelaka biso mbende lelo toza na bêtise oyo Kabila azorule biso te toyebisaka bango boye élection oyo tokende te na nanga tina dialogue Christopher akende ko représenter biso kuna ayebisa bango abike po makambo etambola malamu ifo nanga na biro na nyonso balongwa tocha bato asika bayokelaka ite na bato bazali lobo opposant o bazali pe opposant lobi bazalaki na leno bango baboyaka bayokelaka ite toyebisa Christopher ndenge okie kuna yebisa seni fait changer tolongola bato wana tocha bato mususu bayokaka te lelo yango tokomi kolela biso tomonaka déjà makambo mais ba politicien bayokelaka biso te na yango wana alors yango tolobi boye
FCC na cash libala ni fait kufa ezali coalition te bakosaki population po coalition ezaboye autorité morale azalaka na moko o autorité morale ya cash o autorité morale ya FCC te soki babengi coalition c'est-à-dire makambo tozalaki nango ya division esili tosangani tosala eloko moko mpona kokamba mboka FCC Kabila abiso ya makambo Félix atelemelo ya makambo omoni ke potopoto ekoti yango tolobi botika kokosa population banda lelo mariage wana ya koyebisa biso coalition ezali nde cohabitation soki mikanda na bango basali coalition elongwa eza nde cohabitation ezomona na miso talaka ndenge bakombata bakomi kobunda tanto IDPS abimi tanto FCC abimisi cela déjà peut perdre na ba chapeau rouge na ye chaleur na ba chapeau rouge na ye bakomi siko koluka ko s'affronter est-ce que coalition ezalaka loko wana chaleur akomo tambola na machette na munduki na zoto omoni ke makambongo tolobaka Kabila alingi kotika bokonzi te yango tokomi komona toyebisaka bapolitike no Kabila azali na posa ya kotika kibokonzi te tika tosala eloko esengeli kosala garantie pour la population azana kimia tala kimia ezalaka te alors biso tolobi comme tolobi libala esila parce que libala ezali libala te kimakango ya FCC na cash batika hypocrisie ezali libala te ezali cohabitation alors cohabitation tolobi kozali cohabitation pour nini soki ya soki Kabila azalaki na posa na groupe na ye ba escroc na ye wana soki bazalaki na posa ya kotika bêtise na bango bakambaki mboka na mabe bange baloba ndeko Félix ogaye ba élection ya topesi yo ba député po ba député ngo bata ba pesi ezalaki ba député ya konommer peuple a voté ki bango so na te bango ba gérer mboka mabe 18 ans mobimba comment peuple a kozonga seso bato wana yango tobeke nanga kotia bato na yango wana pe ekomi lelo tala siko ba invalidation yo salema ku consoler ba pesi ebele ya 2 mois tango moni ko kokamakambo te osoki na 2 mois wana tala comité la 5 mois mobimba aye ko invalider bato te azongisa bango ya valider bango wana baza na place te dès biso société civile tozobangela te toyebike dans une année parlement ezokoya tozokoyisa yango eza masekite to planifier déjà toyebike tokokoyisa parlement oyo ezali parlement eza représenter peuple te bo parlement eza représenter peuple elobelaka makambo oyo peuple akosepela oyo parlement ezalaka kaka banda toyeba Kabila na parlement na ye yango esalaka makambo oyo population asepelaka te est-ce eza solo eza parlement non ezali représentation ya peuple te ezosala pe soni bato batanga bato ya mayele me bazali minimiser mpona mbongo mpe mbongo Kabila kotana yango wapi Kabila ya na mbongo awa te Kabila ya maboko na makolo lokola babenga ngo bane bakadogo bakota awa omoni baboti babenga biso benga na linga Sokoto ya mai ya mbula nde Kabila kota nango mbongo Kabila komi nango eza ya biso kome kombangisa bato batanga ba professeur bato baza na mbongo bakoma kosimile sima Kabila soka lobi basali yango toyebi mayele ya Kabila ni kotika bokonzi te pe akozonga so président ta yebango akozonga te akozonga ki président ata alota ngo sute toko bare route nde to bane ko bare toko bare route ti ye akotika na ndako akozaka so politicien te to si to yebi biso to na peuple alobi to boyi parlement wana donc dans une année tozo pesa bango soit disant une année soki bakoyiba bayiba soki bakosala nde ba mesani une année biso na bango rendez-vous bazolongo toko diso d'assemblée wana kobanga na wote moi moko mote ko sala pe moi danger ko sala pe moi mon beko moko report kanga sous payer en otage te pas mateka bato basala kati ya parlement na bango nde bato dirigé pendant 18 ans 17 ans mote bango bazongi lisusu na kati wana eza na likanisi toyebi ke bazali koluka ba changer constitution po Kabila zonga sous candidat pe candidat pe kozani ekozala na suffrage universel direct te ekozala nomination kozali parlement bakoti ba nommer président de la république ekozala mate wana ndoto alukuta bakokoka yango te tokotelemela bango nde totelemela Kabila ti na ndenge atiki bokonzi ndenge pe tokotelemela ti akozonga ka sute baye bango ata so baza 500 nyonso na bureau kelo bango so de 500 députés pona obédience à Kabila akozonga ka te
akozonga ata mokolo te tozozela bango rendez-vous eza une année te suku mingi etika so mikolo ebele te donc dans quelques mois awa une année ezokoka to parlement wana ekozala dissous tokotelemisa population parlement wana ekolongwa ekozesu te kobanga nao te mama mwana mboka Ferdinand manœuvre nini oyo société civile bakoki kodissoudre parlement wana oui manœuvre eza te constitution de epesi ndingisa mais ekoka kozala pa mokonzi ya mboka te société civile te société civile ataelaka mokonzi ya mboka te société civile ataelaka souverain primaire c'est-à-dire population soki ata mokonzi ya mboka ndimi potopoto wana soki population aboyi société civile akosala oyo population akolinga population azali roi oyo babengi souverain primaire c'est-à-dire roi numéro 1 ezali ye ndenge président Félix azali boye population apesi ye mandat wana soki babia botola ye akobotola ye parce que ezali émanation ya peuple apesa bino kamba biso l'état ezali peuple nde atiaka bakonzi soki mpe peuple aboyi olongwe peuple azali roi tokoyebisa ye roi tala ngonga ngo ekoke moi tant que nazoloba inane parce que tozolanda nde constitution elobi mpo tokosala nini tosali pétition lelo 100 000 personnes tofere signer bango tokopesa mokonzi ya mboka président voilà population aboyi amoni ete parlement oyo ezali kosunga na mosala te parlement ezali mpona kobloke yo Félix mpe nde aza bayebi yango parlement oyo eza mpo ebloke asala mosala te okoki kodévoile biso ndenge nini ekokomaki bokoma na bodissoudre parlement yoka ndenge manœuvre ezali misala baprocédure ezali ebele mais prenons par exemple quand il y a pétition to faire signer par ta pétition na toute la république to vu pétition to keko tika mokonzi ya mboka pétition le biboy constitution le biboy dans 3 mois autorité oyo ba adresser pétition asengeli ko répondre le pôle ezali pétition tina souverain primaire roi ya Félix président Félix azali président mais roi na ya azali peuple tango peuple asa lobi Félix ya kosalela yango ata soki au premier ministre il faut président na des chambres réunies na gouvernement basangana nde ba dissoudre le parlement mais tant que peuple ça lobby procédure nyo ya na mai peuple akwesi ekosalema toyebi yango et puis tozozela par rapport à ma invalidation beaucoup mona ne bazolongola bao bavotaki mama exact que bafungolo misu te bafungolo matoi te eyebani ezali na profit ya Kabila yo so moteke ba député yo so bazo valider bango ba invalider mo ba valider mingi ezali mpona obédience ya FCC mingi nyonso eza na kati ya FCC mais paraît-il que badekache babi bango tellement bazwaki présidence de la république baboyi kokosa barecours bandeko ya FCC babandaki kolandela recours na bango cour constitutionnel alandeli mpe recours nyonso te parce que alobi kaza na tenté na bapersonnel oyo basengeli kosala mosala mpona kolandela babulletin de vote na babureau barésultat na moi nyonso bazalaki na tenté c'est le bango dans 2 mois on va payer c'est le constitution PC bango bazaki na tawana te donc ils allaient manœuvre o ba préparer ki yango constitution il fait quoi kala tête aux Hollandais pe ko wani fait longwa Félix il faut changer pas ça musala malam bato nyonso Kabila nomaka bango faut ba longwa même l'administrateur territorial il faut Félix a nommer bango en attendant élection locale et salem il faut nommer bato ya ye akanga miso te amona te Kabila zo pesa c'est nini cadeau te Kabila za na pour contrer yeso ka yibite Kabila zo luka asa nyoso zonga force akozonga ka te biso to sito timbeli akozonga te tant que société civile za na bomoy lingomba na biso za na to koyebisa population nganyos danger zali ko ya population sa fungoli miso et pas zali prêt biso to yebisa population zela to kene ndenge constitution 5 mwana mboka Ferdinand Lukunda uti koloba makambo ya Kabila mama FCC asalei 18 ans mobimba lokola comité na bisiko posane ezali ke peuple a konyo kwa makaka po mabungula bango tonda bayebaki o basi balia ke koki ngongo ezali ngonga tozo recadrer makambo pour pouvoir essayer zonge pa na biso eza maboka Félix oyo alingi changement oyo papa patikele maloba testament le peuple d'abord donc nini toyebisa opposition lelo ayeba ndenge kosala mosala tosi toyebisa bango bayokaka biso te parce que ndenge tozokoma boye ezali mpe populaire nini
opposition bazali pour accompagner FCC na makambo na bêtise na ye bandakala pour na FCC ne bandeli non soki ba yoki yaki biso pona neni dialogue o ezaki na Saint-Sylvestre ingaki lelo biso ko esala mate comme salimi biso na peuple nde tozali kozwa makambo siko na maboko kotangela biso makambo ya opposition te kotangela biso makambo ya majorité te biso tozolandela sikoyo makambo peuple azongisa makambo pouvoir na ye na maboko pe amona ki bakambio bazali bazosala mosala oyo ya ningi toana likambo ya kolukela opposition isute pas de sito ebisa bango bayoka te mais mona mboka pona makambo ekoleka na ba matoko mona makoma na réseaux sociaux ko sikide ba lobiete ba mot de la fin te pour to kufi pété to éviter oyo maluwa ya suka pona lelo okoloba nini na bayimboka bakolanda biso oui ndenge olobi pona lelo eza likambo ya conscientiser population afungola miso lokola si afungoli toyebi ke population na biso aza so ya kolala te asi afungoli mpo ayebisaka biso mais bozomemaka biso na bapétition tokendeka mbala moko tochange makambo lokola biso toyebi makambo ya mibeko toyebi constitution elobi nini mpe mibeko ya mboka esali nini yango tozokende ndenge mibeko ezosenga population azala près ya changement nene ye te komona te keloko kola Kabila tiki présidence de te tala ne makambo eza bloqué donc tozopesa bango ba mordre de kalaté ya koluka réellement changement ne salem très surtout na parlement na tokolongola bango bayeba babongama déjà tozolongola parlement d'ici là parlement soki baza pona ke bateki bamusu bateki mabango nayebi te soki parlement ngo epesaka bato mbongo combien oteka lupango na okoma député mwana mboka makanisi moko yelinga wa seni nanga na bato na ye basi bakoyaki le 13 lelo bureau na bango eza kaka maloba nini kotinda na nanga na bato na ye po déjà mandat na bango esilaki le 30 juin lelo balekisi déjà mama eyebani nanga seni ekoyi koconduire bafaire pour entité il faut balongwa mais basi baleki déjà siko bazo problème ezate problème ezali assemblée nde il faut se réunir pour nako bimisa seni et puis seni amekota partir société civile nde akopesa bakanda na ye yango na ngina loba boy 2006 soki catholique aboyaki malumalu balobi boy malumalu azali sango mais bango batindaki ete malumalu apesaki soni na catholique ngape na chrétien catholique et puis c'est biso soni komanga nzamba ko komikitisa na makambo ya kondima corruption pe ya konyokola population boy population bakufaki likolo ya malumalu tolongwe malumalu toyena pasteur ko yake makambo eko changer pasteur ayesu ko dinde susu makasi tala pasteur ya nzambe ne bazokosa biso tolongwe na pasteur ba église de réveil na protestant basangani babimisi mwana bango soi-disant laïque na bango nanga tala buzobo tokomi nango lelo ba député nommé alandika makolo ya oya kufi malumalu alandi pe makambo ya ngoye molunda donc yepe akoti pe masolo yango ya moyibi ya konomaka bato ya kotiaka bato bo peuple avota kiti ya tie bango yango tolobi boye yoka mama to si to yoki sango ba église de réveil be ba confession religieuse balingi basala pétition pour na ba élection tolobi boye bino confession religieuse sous masolo boko tate bon moto boko tia akoyiba lisusu akopesa so église soni église nga catholique dans l'église so église na ngayo ka soni tendeni baluma na pesa biso soni mwana mboka atikela mama bokatanga maloba te batikela biso ba laïque batikela biso ba chrétien to simba bisika wana po biso toza sima ya bato bazokamba ba église moto azokamba église akokota la poto poto tendeni baluma na bepsi répétition ya basango sango azali moto ya boboto ya honnêteté ya kotia kimia mais sango atie asali baélection ebomisi bato bango so bazonga te population biso lobi boye biso société civile ya RDC nde tokozwa seni wana mutuna na ngai yango nde yango wana biso nde lobi seni eza ya biso sango afana pasteur afana soki na bango baéglise wana o bamusulman te bafana ki bakoma lokola église asalaki bien catholique asalaki bien te réveil asalaki bien te musulman balo te
biyamba efanda na ndako bapesa biso société civile de la RDC tokokamba mpe tokoprouve bango comment tokogere seni malamu po population nyonso akosepela oyo bakovote nde akobima yango moni bakimisaka biso kogere makambo apo bayebi ke biso sérieux ezali soki tozwi pouvoir lelo keno lelo tozwi seni yo moko komona nde tokotia makambo na lima ya suka mpona seni toyebi nanga kotie susu matambe na ba décision na seni te parce que il y a qui obikoki constitution et suki sio wana na loi électorale et c'est lobby yo suki yango il faut to sangisa pour société civile nyo surtout sangana na ba confession religieuse da membre de la société civile mais bango siko na bité so basaka golo balinga ko ya ba réunion na bisoté bango basaka biloko ya bango te asbel nyo sozali membre de la société civile biso société civile oyo tosi toluka banda kala ya kolakisa nzela mbaloyo biso tozali kotia seni na nzela makambo potopoto ya seni wana ndenge malukaleni malumalu nani nanga nango emulunda basalaki biso tokotia omoni ke bango baikata biso ko bayebi ke potopoto ya nyamu ya moyibi ekosalema te mbaloyo biso na pepe seni wana eza ya biso totande botoni mwana mbokana. Merci mingi maman. Toti kolanda bongo Ferdinand Lokunda zali bongo moko ya bayi société civile ba misala koluba balobelia bayi mboka Kongo toiti ya uti ko ganga penza na mongongo makasi uti ko sakola ete bango baza na posa lisusu ya balobelo baza kuna tezande bango ba vote kité population voté ba tumisusu ba kuna pona kosala bomba retardé lolenge mona ko oyo kabila setika ki lelo toko kabasaba son susu parlement olé elobela mai ya population ndenga ko souffrir mai population akoki kosala ndenge ali ya gouvernement ko sala mais parlement akomi kolobela makambo oyo ezaka ka ya libumu na bango makambo oyo ezaka ka na compte na bango kolobela bandeko ya bayi mboka Kongo ezali susu te en tout cas wana tokomi bakomi penza ko kende mo mopandinde salete to pusana pembeni ya bayi ba mesana kolobela bayi mboka Kongo ba mika ko pesa ya bango maele batalisa bango balingi nini pe tokoki kokende liboso ndenge toti koyoka bongo apesi maye oyo ewuti na motema na ye pe akolela mpona Kongo tuka tokomi mpenza na suka tokozangisa te sanke topesa bino bamatondo mingi bino bayombisana kolanda IBC 1 na nzela ya Mama Chantal Ayawe ye mutazalisi mutazalisi IBC 1 na salete bino bomona basango to boyoka ba place bozwami na bisika bozwami mingi na bandeko bazaka libana bamomba ye bakate nini ezoleka mais aussi to misala dia kopesa bino soko moni et c'est pédition teto et c'est pédition sali commentaire soit message na WhatsApp obi 11 kashila sala biso le roboy sala biso botozana pour sala to kutani susu balasima. ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité. Actualité politique de la RDC, d'Afrique et le reste du monde. ABC One Television. Le leader en actualité. Actualité locale et internationale. ABC One Television. ABC One Television. Actualité sportive. Le football, boxe et autres. Actualités religieuses en RDC, en Afrique et le monde. Actualités culturelles de tous les pays africains. ABC One Television. Les leaders en actualité, c'est ABC One Television.